komema ye na kilote ndenge bamemie ezali consulter batutu oyo bavotaki Jean-Jacques Mamba. Mais toza na état de droit. Papa, problème na bino ezali boko yeba état de droit ngo lingi koloba nini. État de droit lobi zo mutu na kilote kanga na kilote. O toza na état de droit, toza na état d'arrestation, des arrestations. La liberté de manifestation est garantie. Donc ça veut dire, garçon Freddy Babeta qui Masasi a qu'on manifester pour la insécurité na Beni. Donc ça veut dire, il était libre à se manifester, pe basoda bazaki wana pour garantir la liberté ya nini? Ya manifestation. Mais tant qu'on babete Masasi baniati nini mambeta? Constitution mambeta. Et aujourd'hui, Obadi Moyindo a été fusillé par un policier. Au bas de Moyindo parce qu'il y a abandonné sa manifestation pour la peine à Beni. Ndeko King. Mais dans un état d'urgence, bapekisa ki ba manifestation, bapekisi ba rassemblement, ata bino moko te wana za provocation te. Bapekisi ba nini? Ba rassemblement, ba 5 personnes. Oyo bakendaki ba o bazwaki ba moto bakendaki na Assemblée nationale pour na bale la sécurité te na Congo pour ba ke kobundela poste ya moto to bengi Jean-Marc Kabundi. Pour ani ba bomé ba te pour ba pekisa ba bosangani yo mona ki bato moto na bazaki de tango bakangaki kamere bakangaki pour na dossier ya nini? Il y a 100 jours. Il y a so de mouton. Babandaki dossier ya so de mouton. Oh, aliembongo ya so de mouton. Jour ba juge wana babande koloba makambu. Boka dossier so de mouton bimaki. Te balobela ba ko bimisa dossier ya ba maison préfabriquée. Ba maison préfabriquée na ministre ba biso binon banda kundambo yé. Ba nini yé. Eza ba dossier ba olinga ba zoba ba congolais pour kamera sa nini abima. Ba bimisela biso dossier ya 15 millions dossier ya so de mouton. Tangu botoyo kaki eko rumeur oza Kinshasa kendeko ya Félix Tshisekedi kombone tangami na dossier ya so de mouton ke mwasi boye kombone tangami na dossier so de mouton lolo na juge boki du solo dossier so de mouton mais so de mouton on peut lingesi là yo muto silisi ngo Vision News Edgar Mokonzi ayeli biso basango kitoko na Vision News tokoyeba makambo ya badongolo miso na bato malamu nani etelemeli banani na Vision News bakolobela ba biographie ya ba star nyonso ya mboka Congo notre cause est juste tokolonga beze shida yo bapasi biso et fongoli Vision News de Tina génération future Vision News Vision News abonnez-vous kolala kasani balobi kolele keseni www.visionnews.tv balobi .com na suka Fezalaka visionnews.tv.com. Abonnez-vous, c'est Didier Lacoste qui parle, l'archi-chanteur. Balobi, Edgar Mokonzi binga mampagne nyonso. Bela Nandi, na chaîne Nandi. Balobi mikolo defate Mokonzi. Kanga bango na image. Sali balandi nyonso ya to kundola info. To kundola info eza émission o ngai na kundola kana bino basango ya mboka. Merci mingi na balandi nyonso balandaka biso na Vision News. Bo continuer toujours ko s'abonner na chaîne na bino. Lelo to ko kundola na bino ba actualité o eza ya shosho o eza ya makasi na mboka. Lelo na yambeli bino Trésor King mwana mboka molobeli ya mboka mbote Trésor. Yenge matondo ingeta lo saku na bana Congo bana mama Congo bana Congo mongali bana nzambe mpungu ngaza ka mwana mboka te. Différence entre moi na mboka na kolo Congo ngaza kolo Congo bino se bolingi botika bana mboka metobeda to longwa na étape bana mboka to koma na étape ya bakolo Congo toko 100% plus tardé toko tamba moko na actualité na biso ndeko Trésor King toyo tolingi to tuna to yeba banungu ezoleka mingi na mboka. Lelo tozui info ke bakangi ndeko Jean-Jacques Mamba pona ba pétition asinisaki contre monsieur Jean-Marc Kaboun.
info eza ke bakangi sango eza nini? Kokanga Jacques Mamba eza d'abord ko violer constitution na koyebisa procureur ya cour de cassation parce que mibeko oyo bango ba ko salela ezaka bango moko te bato bayebi mibeko biso totanga mibeko te mama pesa ngai code pénal wana na nini soko yo komona na bibliothèque na ngai code pénal na se okomona ba code pénal ezali ba nini ya constitution ezali ba livre ya ba infraction ezali mibeko likonzi ya mboka elobi député bakoki kolandela ete ti mandat na ye kosala nini ekosila soki bomoni bokolandela ye il faut immunité bolongola ye immunité Jacques Mamba immunité na ye nano elongwe te Jacques yo tokosenga ba congolais ba livre oboza nango biso te bato tokomango ba code de procédure pénale journal officiel eza constitution na ba livre belé onaza nango wana ekolobelaka makambo mibeko ya mboka kokanga Jacques Mamba bongo komema ye na kilote ndenge bamemie ezali consulter bato tout oyo bavotaki Jacques Mamba mais toza na état de droit. Papa, problème na bino ezali boko yeba état de droit ngo lingi koloba nini. État de droit lobizo mutu na kilote kanga na kilote. O toza na état de droit, toza na état d'arrestation, des arrestations. To comme un état des arrestations parce que état de droit au Patrice Emery Lumumba loba na discours ne. État de droit au Joseph Kasavubu parce que mutu banda ko benga état de droit za papa Tchenche Sekete. Patrice Emery Lumumba. Zonga na discours il y a le 30 juin 1960, au moment Patrice Emery Lumumba a prononcé pour la toute première fois kombo ya état de droit. Ce qui toke lisusu komona papa Kasavubu a prononcé lisusu kombo ya état de droit. Différence entre état de droit, état de devoir, état des arrestations ezanini. État de droit, ezatango congolais nyoso a commis ko bénéficier na o ezali droit na ye. Donc égalité au constitution ya biso ke non liboso ya justice mutu nyoso azali égaux. L'égalité o eza entre biso na batu o bazali kolo et bukomi komonana. Donc nakoki ofanda bo couré ke ina ko funda maman pe déjà na obi c'est constitutionnel nakoki kozanga courante. Bama basay nini bakange mwasi ane mwana nsemi ndenge azaki humilié selon l'article 14 de la constitution où elobi ete l'état za wana pona veiller ba discrimination faite à la femme ba makambo wana ake kofunda bakangi ka songo wana nde état de droit pour moto moko bo droit na eza violé ake kofunda ba ka songo to sa nini to kanga ye pour mwasi azalaki violé. Moi si ya mwana mwana tsemi nenga fanda ki na se ba ko beta ye. Ake ko funda ka songo to moni ba ebisite ka songo zona o suspension wana to bengi nde nini état de droit. État de droit tango article 99 elobi boye. Président nyonso akoyaka na pouvoir ala kisa biso bo mengone tango akobima pala kisi biso bo mengone. Biso to kozwa beba calculatrice. To tuni salaire abande kozwa ya combien? Abande ko sa ba dépense ndeni to yeti kaka to tuni o mais bomengo elekit te bomengo wana ezonga na libenga ya peuple wana état de droit tango ndeko Antoine Chilombo aye na pouvoir article 99 aniati yango mambeta balakisa biso ba bien ete boko benga ngo état de droit tango Freddy excuse ndeko nakende malembe ndeko Freddy auti kozo masasi okiteke ndeko Freddy alucha zo masasi na landi yango article 26 ya constitution lobini na pesa kongana lo baka yo tangaka pesa oui ba tokende article 26 ya constitution elobi boy po mikolo to komi lo ba témoin de Jéhovah makasi na vexé biblique photo mona vexé constitutionnel elobi nini la liberté de manifestation est garantie. Donc ça veut dire garçon Freddy babeta ki masasi akende ko manifester pour la insécurité na Beni. Donc ça veut dire il était libre ya ko se manifester pe ba soda bazaki wana pour ba garantir ya liberté ya nini ya manifestation. Mais tango babete masasi baniati nini mambeta constitution mambeta yango to koloba état de droit te bino so bakangi mutu komi ke wana nde état de droit.
pona mboka o état de droit sengelelakisi ete bilenge batika koki opesa fiche demande d'emploi na UDPS bakende nango na bacompagnie parce que soki tokei lisusu kaka na baarticle mikolo na cravate okomona lokwa témoin de Jéhovah témoin de Jéhovah toye le travail est un droit et un devoir sacré pour chaque Congolais. L'État garantit le droit au travail, la protection contre le chômage. Mais namboka na biso koma makambo akop. Kasi te bakonyata mibeko nini? Mambeta tango boko benga état de droit. Ça veut dire makambo yo to kotanga oyo. L'État il faut savoir ça que chômage ça nini et diminuer. Boko ko benga ka batuteke boya na UDPS botika ba demande d'emploi na UDPS. So na fati pe azo violer constitution. Mais nako la kisa nani? Nako la kisa motonio soti. Nul n'est censé ignorer la loi article 62. Le vexé, c'est-à-dire vexé constitutionnel Article 62, nul n'est censé ignorer la loi. Balobité sauf le président de la République. Nul. Même le président de la République n'est pas censé ignorer la loi. Na bandi on article 99, yo ba vi bien andeko Tshisekedi oyebango. La kisa ba bien andeko. Bon balakisa te. Balakisa te Balakisa te. Yo kasiko. Ndeko Tshisekedi akena poto lobi banya mulenge baza bandeko na biso. Article 10 de la Constitution lobini. La nationalité congolaise est, on a dit, tokende. Yango congolais nyoso. Te feza radio te bandeko. Yango sengeli congolais nyoso yeba mibeko oyo po amona ke état de droit za ko exister te parce que ba droit na biso tisiko eza kaka violer ba droit oyo eza na constitution. Token article 10. Babila nationalité congolaise est exclusive. Elle ne peut être détenue concurremment avec aucune autre. Bango baza ba Rwandais. Soko tangi la mort de fantôme na tanga pe livre wana pono mona même makambo banyamulenge. Toye awa. Ndeni nationalité congolaise ezwamaka oya bengi banyamulenge bandeko na biso. Ti lelo bazwa pe ba nationalité ngote. Na silisa. Yeda benga ki ba bandeko na biso. Tango bengi ba bandeko na biso seke baza banani. Ba Brazzaville pe ba bandeko na biso. Ndeko alobi ba Brazzaville baza bandeko na biso ba africain. Papa Edgar Rwamba. Et ya loba ki teke baza bandeko na biso ba africain. Abi ba nyamulenge baza bandeko na biso ba congolais. C'est que landaka vidéo wana te. Est-ce que ma beza biso abengi bango ke bandeko na biso ba congolais. Kasi question tuninga yo tuninga motuna ni. Olobi ndeko Félix pa konyata constitution. Oui. Ko na ko lingana la kisa yo ndenge nini akonyata constitution. Donc to compliqué ba mituna te po bato ba ko comprendre te ni ngina pesa. Yana la qui sur article 99. Na sisi na 99 te. Façon na keba 85 robenda sous discussion na yen article 10. Omona ndenga nini ndeko Félix Antoine Tshisekedi, un président de la République reconnaît les Nyamulenge comme des Congolais. Oyo constitution et reconnaître na façon oya ko reconnaître te. Aloba ki boy ndeko na biso. La nationalité congolaise est soit d'origine soit d'acquisition individuelle. Bango ba comment Mobutu mutapesa? Est-ce que Mobutu a pesa banyamulenge nationalité individuellement parlons? Non, ezaki groupe pesa ba nationalité collective. Mais comment yo président o pesa ba nationalité na Libanda na Londres? Atamboli likolo ya constitution. Lelo yo pourquoi to benga Kabila tobi assassin ya Rossi Mukenzi? Est-ce que Kabila mutabete ko Rossi Mukenzi masas? Un petit lelo pe bimama Karine mais petit lelo yebana. Si lelo mais biso to ba Kabila te abomi Rossi Mukenzi abomi likulu la abomi Hussein. Est-ce que Kabila mutazoki minduki ya abeti bango pop. C'est parce que Kabila était le président de la République et il était le commandant de l'armée, le commandant suprême. Et aujourd'hui, Obadi Moyindo a été fusillé par un policier. Obadi Moyindo. Parce qu'il y a sa manifestation pour la peine à Beni. Ndeko King. Mais dans un état d'urgence, bapekisa ki ba manifestation, bapekisi ba rassemblement, ata bino moko te wana za provocation te. Bapekisi ba nini?
rassemblement 5 personnes oyo bakendaki oyo bazwaki bamoto bakendaki na assemblée nationale mpo na balela sécurité te na Congo mpo bake kobundela poste ya moto tobengi Jean-Marc Kabundi mpo ani babomeye bao te mpo bapekisa bosangani yo monaki bato ya moto wana bazalaki de babengana ye bango mpe bazalaki de mais babenganaki te mpo na nini. Moi je parle de la mort, la vie humaine. Mais tant bazobona tanto ataki mutu teti s'il te plaît na garçon ya 22 ans na bawewa oyo bazalaka mitu makasi wana soki ozalaki na balabala jour yango lingo omona mitu makasi oyo basalaki oyo liboso basoda nani esengelaki azwa lisasi yo bilenge ya Congo ya pasi ntango tokomona biso bilenge mosusu kobundela mboka Congo bato koke kobundela poste ya Jean-Marc Kabundi po Vital Kamerhe apesaki bango mutu bamoto tango leo bokobenga Vital Kamerhe muyibi azwaka bamoto akabola na UDPS koma na point ya Kamerhe akabolelaka bango bamoto na UDPS kaka bamoto wana yango lelo Jean-Marc Kabundi akomo otie essence mpo abaki osala nini kokotela ye. Est-ce que lobby po ata tobito bakolongola Jean-Marc Kabundi après 5 ans osala nini akoleka mais Congo ekosala nini ekotikala tala niveau ya bakabundiste tel niveau ya bakabuyiste tel niveau ya bachilombiste. Oh, photos à ba congolais. Totika ki chilombiste, totika ki kabundiste, totika ki kabouiste, totika ki fayuliste, totika ki muzituiste, totika ki kameriste. Sikoto continue na nini? Ki congolais. Yango ndeza motuya. Yango ndele kinyoso po bato bakoleka me Congo ekosala nini ekotikala. Baloba nini? Nzembo mo boyembaka kasi lilobe kotikala seko soki nini nyoso ya mokili ekoleka nzambe soki nini liloba ya nzambe. Mais au commencement était la parole. La parole était avec Dieu. Et la parole était Dieu. Et la parole s'est fait chair. Et on voit Dieu na création na ye nyoso neloko to akela nde to komona nzambe. Maintenant nzambe akeli Congo, c'est que liloba nde moto ekelaki Congo, c'est que le Congo est nini nzambe po ezali eloko nzambe asali nini akeli yango lelo état de droit tozongi na makambo état de droit yo Congolais okolia mabe nze okofanda na esika salité moko benga état de droit mais banani baoboma nzela ngo banani baobwaka sali banani to banani te responsabilité ya l'état za wapi mais yo pe fo bongisa va l'état ya. Combien de fois tu bongisi? Gaza mona matete comme urbanisé. Bolongo limba mabele na baka niveau bote libanda e fande nango. Pour anito sala ba marche longagi longo na matete. Responsabilité l'été zate. Tango baobi congolais sengeli aza un environnement moko sain. Est-ce que balobi yo bongisa ko benga l'état te? Mais faut biso peto sunga l'état. Basunga l'état te, l'état de fois sunga peuple. Te basunga l'état te. Tika makambo wana tangu leta zo lia mbongo azo sunga pepe biso pe tozo sunga ya bisa toko sunga leta te tokoki ko travailler en collaboration na leta mais totika sunga leta saka yo bwaka matiti po leta kolongola ndeko tango leta la kisinga sika ko bwaka matiti te na bwaka ngo wapi osali poubelle pe liboso même oya liboso ndaku etondi na okende ko bwaka ngo wapi bata bapusu bazoleka mutapusu azwa ngo akoke ko bwaka ngo wapi yo muta leta mutapusu azwa ngo akoke ko bwaka ngo wapi malamu mingi baneko balala malamu te yo lobi poubelle na nzimi na tena poubelle olobi mutapusu na pesi mutapusu ezana ba place oyo batia ba site po babwaka ezebele na ville Kinshasa ezebele sao basende fulu wana sayo tande batonda wana siko environnement wana eza ndeko le king ndeko trésor est-ce que wana ba santa bato eza bien ndeko trésor tozonga vraiment na sujet na biso tozonga vraiment na sujet na biso ndeko trésor tozalaki na arrestation ya Jean-Jacques Mamba azaki arrêté interpellé mais bazwaki d'une façon brutale ndenge ka mikolo yo mukamante mais normalement tie pe ba faux signature ndeko kaza l'état te pour na juger est-ce que toi ba signer biloko wana trésor king azaki mais po yo zo kotela ye kaka ngana okotela ngana kotela ka mibeko na kotela mutu te Jean-Jacques Mamba kabela ngani pona ki okotela
Jean-Jacques, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. S'il te plaît, Ndeko Trésor. Nala qui sont battus, on va faire faux usage de faux bakanga bato liboso. Ndeko Trésor. Tant yo tamboli na mabe, hein? Malgré tout ça député. Hein? Batika yo kaka. Pour yo ça député. Na koki oloba. Oui. Pour tout ça débattre. Moto atamboli na mabe, ba interpella que c'est Laurent Mibeko. Bolaki si ye mabene. So esengi asala boloko asali boloko. Awa to kolobela makambu ya Mibeko. Nga na defanda batu te na defandaka Mibeko. Tango bakangaki Henri Magique ndenge esengelaki te. Henri Magique aza moto ya PPRD. Nga naza moto ya peuple. Yaza moto ya petit à petit le Rwanda dirige. Mais peuple pena PPRD ça kaka même ligne. O katanga maloba peuple na PPRD ça même ligne te. PPRD ça parti politique. Peuple za souveraineté au article 5 ils ont reconnaître. Na kata PPRD au mona PPRD. Na lobby boyendeko. PPRD est une personne morale. N'habite ce qui te comprendre. Peuple azali mokonzi. PPRD aza mokonzi te. Ce qui peuple aza na kati ya PPRD. Mais PPRD aza na kati ya peuple te. Donc il y a une partie ya peuple ndeke na kati ya PPRD. Et non PPRD a continué à toute partie ya peuple. Tout ça différence wana. Nga na bina aza moto ya peuple. Donc tant qu'on a kobunde la peuple et la dit si na peuple aza na PPRD na koki ko sa nini ko bundela ye tant on bébé sa nini et kwei na peuple. Je parle pas de batu ya PPRD peuple. Soka moni kaza peuple. Tant on lo ba ke no to ko lo ba ke Henri Magique bakange na ndenge sengeli te to la kisi Mibeko. Parce que quand on a constitution, article 18 de la constitution, Moutou Kangami, il faut bien informer dans l'immédiat, il y a arrestation, il y a un magique qui informa qui était, Moni Bakangi a fandi, Moukamate 48 heures à Kemakal. Batele Melinini, Mibeko Yamboka Congo. Là, je parle d'un peuple. Ce qu'on a dit, c'est peuple congolais nini. Et ça, tina te kozana simaya batuana pour ceux qui arrivent magique nzeta mobesu. Yana fandi na makala boni bino bambumbulo ya babere rouge bosala nini bolanda kabatu. Ndenge mona Jacques Mamba. Je ne dis pas que ngakingo na fandi à Trésor King Bukele que na yepo na beta lisolo ya Jacques Mamba. Mais na ko beta lisolo ya mabe o basali Jacques Mamba. Mabe yango eza nini? Quel que soit problème wa sali un honorable bakoki kozwe na kilote te comme mettre na cour ya cassation. Waneza Mibeko. Mais côté peu ba faux cinétique pour bolongola. Premier vice-président de l'Assemblée nationale, est-ce que c'est normal vraiment? Signature wana. Yo se balagi so moni ba signature rango. Mais bango ba déclarer kuna. Yo kolo babango ngana ko yebizo makambu oyo ngai faut na défendre. Fausse signature to fausse signature te. Yaka soki ba longoli ndeko Jean-Jacques Mamba immunité na ye bokoya bozuye ndenge sengeli ba procédure ndenge sengeli bokange ndenge se nini esengeli kozwa Jean-Jacques Mamba na kilote eza ko insulter moto nyonso o a voté Jean-Jacques Mamba parce que Jean-Jacques Mamba aza représentant de tout ton peuple o esalaki nini e vota kiye. Et ça te na ko côté la Jean-Jacques Mamba mais to ko dénoncer mabe yo bengi yango état de droit ngana biso wana état de droit eza état d'arrestation. Il faut donc comprendre état de droit zani on a la dit que état de droit c'est quand tout le monde bénéficie na ba droit na yé ou eza constitutionnel bandane ko Félix Tshilombo koti to bénéficier na ba droit na biso te obedi moyimdo atelemi po lo ba pe ya este esa nini ekota ba bomiye na tangiso article. Il faut ça garantir. Ndeko nani ndeko na biso kulutu na biso Mike Mukebai. Balongoli humilité te ba notifier yete akenda boloko. Atamboli likolo ya Mibeko. Mukuna abimina mwasi ya ndumba. Bozwi botindie na boloko. Mwasi azaki ya ndumba. Bino bozwi botindie na boloko. Mais soka za mwasi ya ndumba fo sambusa kaka. Aza mwasi ya ndumba foto na ngasiko nini la kisi kaza mwasi ya. Ko yo bengi ye mwasi ya ndumba yango biso kaza mwasi ya ndumba ezaka fo sambusa ye. Deko. Nini la kisi kaza mwasi ya ndumba.
kaka na mibeko babi mwasi nyonso akopesa sexe ne pour le bien matériel aza prostitué ye mwasi wana akende kopesa nzoto Paul muku na pona lupangu directement za ndumba e ndumba ba violaka ye te siko bokangi mukuna a violer ndumba ayo kopesa nzoto tandi makolo pona nini lupangu obino babengi yango viol yo poza contre sous arrestation muku na ko yebisa yo toko tala mibeko toko lobela nini mibeko naza contre ba mabe o ekosalama na ba arrestation batu ngaza moto mukuna te omata lelo so bakangio na ndenga bien na zumu na ngala seni na kangi yango na fandi mais so bakangio na ndenga bien te tina nini toko somba ba buku o nyoso toko tanga pona ko lakisa ke esika o esengeli te esika o pesali nini esengeli te lokuta esika nango eza motema te vérité pe esika na ndaku nango eza motema te ndaku motema ezaka ndaku ya bolingo soki vérité tokomi ofandisa na motema seki bolingo eluka place nango yango komona toko lingana te biso ba congolais po tozwi vérité tobombi wapi na motema na koloba kaka vérité ndeko makambu ya nani ya Vital Kamerhe quand on nous de donc comment ba kola biso déjà tango aussi là yo retourner c'est biso na ina tuna yo mituna pona procès ya Kamerhe ya le 25 pona yo omoni ozomona procès wana ndenge nini soki na lobi liso lo bokoteli Kamerhe na okotela so lobi makama malamu obetela naloba tango bakangaki Kamerhe bakangaki pona dossier ya nini ya 100 jours ya sode mouton babandaki dossier ya sode mouton o alie mbongo ya sode mouton jour ba juge wana babandaki koloba makambo boka dossier sode mouton ebimaki te balobela bako bimisa dossier ya ba maison préfabriquée ba maison préfabriquée na ministre ba bisi bino banda kundambo ye ba nini ye eza ba dossier ba olinga ba zoba ba congolais po Kamerhe sa nini abima ba bimisela biso dossier ya 15 millions dossier ya sode mouton tangu botoyokaki eko rumeur oza Kinshasa ke ndeko ya Félix Tshisekedi kombone etangami na dossier ya sode mouton ke mwasi boye kombone etangami na dossier ya sode mouton lolo na juge boki disalo dossier sode mouton mais sode mouton pe lingesila yo muto silisi yango mais bazo continuer ko sala papa yo muto silisi yango mais bazo sala mais ba maison préfabriquée pe ba ko sala yango batika pe katiko basamba pe makambo ni te po so bobi de so de mouton ba ko sala maison préfabriquée balobi na kati ya procès za problème ya 100 jours so de mouton za problème ani ya 20 jours ba globé tout mais siko tangu bokangaki Kamerhe ndeko s'il te plaît toko lobela makambo lokwa bazoba te mokola liboso Kamerhe babengaki yo akendo représenter ko se présenter tango ayo ko se présenter aki ko se présenter pona bayebisa tina nini babenge balakisaki ba dossier pona nini basai nini babengeli Kamerhe il était préparé à samba na ba dossier wana bokoma bosambisa bobimisela biso ba dossier o bolakisaki jour wa kenda nini ko sa nini ko se présenter c'est ce que les Congolais attendaient c'est que Kamerhe aussi attendait pona panza mais comme wana bokomi kotangela biso makambu ya mwana kombo mwana nani Soraya Mpiana est-ce que soki tangu Kamerhe kacha ebisi batuna on n'était peut-être pas préparé pour na dossier oyo okomona te pour Kamerhe tsako makala c'est que balakisa ki déjà tinani basala nini bafundelaki siko d'un coup boyeli dossier mususu akosamba ndenge nini akobimisa polele ndenge nini tiko distrait ba congolais na Kamerhe na bato bako saba je wana batiko distrait ba congolais mbongo wana eza mbongo na biso omoni ata ndenge yo zabo o santé noté bapesa mbongo wana komona santé no kobima liboso Kamerhe merci mingi balandia émission to kundola merci mingi na Edgar Mokonzi boss nanga ndeko Trésor King un petit mot de la fin tinda photo o tie photo a boss na yo Edgar na santé oyo akena ozwa kuti na mboka mupayo zwi ya yo muto okotela bango okole yango na koteli bango te tozoloba makambo ezoleka ngana za na parti pris te ngana sisa no makambo na wolo bosu de photo wana o publier otuni nani azana santé na ye sina biso ba congolais to na santé na biso te bona ye biso liso ye bisaka congolais c'est kana ko seko ko mona lokwa ko lila merci mingi Trésor King merci mingi Trésor King merci mi petit mot de la fin pour cette émission pour une émission où ezali etendeko
tango okoya na mituna topoza bakeso mpo bakongolais bacomprendre. On dirait que ça débat moko congolais comprendre te. Nasengaki ba livre po tolakisa na ba code pénal nini oyo ekomami na constitution nini eseni nekomami. Po nalakisa yo ke état de droit ezate. Mais nabi que prochainement bo kopesa ngata to expliquer ndenge nini état de droit ezate bato ya Antoine Chilombo o ba ko beta maboko ba yeba ke état de droit ezate toza na état d'arrestation na état de bana bato bazwi pouvoir banginda tala mboka oyo peuple azalaka mobola mais bakonzi baza riche nani Kabila soki salaire à 640 000 yo Congo na ngai. Merci mingi na balandi na biso, merci à équipe technique na pesi mbote pa ya cameraman nga Karishu Bokota na pesi mbote pa garde Mokonzi. Restez branchés, bye. Vision News, Vision News, Vision News. Edgar Mokonzi ayeli biso basango kitoko na Vision News, na Vision News. Tokoyeba makambo ya badongolo miso na bato malamu nani etelemeli banani na Vision News. Bakolobela la biographie à bastar nyonso ya mboka Congo. Notre cause est juste tokolonga beze shida yo bapasi biso efongoli Vision News de tina génération future. Vision News, News. Vision News, abonnez-vous. Kolala Keseni, balobi kolele Keseni. Kolele Keseni. www.visionnews.tv. Balobi .com nasuka. Fezalaka visionnews.tv.com. Abonnez-vous, c'est Didier Lacoste qui parle, l'archi-chanteur. Balobi Edgar Mokonzi binga mampagne nyonso. Bela Nandi, na chaîne Nandi. Balobi mikolo defate Mokonzi. Kanga bango na image.